ndenge mokonzi mo comme ici Kofi Olomide ambassadeur ya culture mboka na biso yo sepeli no quand même eza mabete eza malamu eza mabete Kofi pe a sali carrière moulai yo siko linga komisa nani Mike Kalambai to akomisa nani oh nani yo nzamba gege Bambi baza ba chrétien on va nga komisa nani mukuna atage nani Kimbangu apesi biso ezali indépendance pe alobaki azana bosenga ya indépendance spirituelle pe natalisi ke bandu oyo molimo ezosila na kotalisa basoda na biso nyonso tu ya Congo molimo na Nzambe etalisi mama Kitambala bakondi nyonso tu ya babataillon bolatisa basoda na bino oyo ezali signe ya Fumu Kimbangu ndita frère je ndita mais vous tu Kofi mais vous tu Kofi comme ambassadeur mais vous Kofi ke batu misusu na bo atanga kombo bamela badiamba bamela babombe bakomisa baninga na ninga ya kobatama na kwe banini akomisa ne kutu Kofi ye kutu akoma na ye omoni ndenge mokile ezokende bane ezokende ndenge pe monde ekenda na ko changer maleme il y a le retour c'est bon vous pouvez commencer action bonjour je me nomme Jean-Claude de nationalité camerounaise résident en Europe. Je suis actuellement au Congo, RDC, pour suivre des soins depuis pratiquement 2 mois. Et j'arrive en fin de séjour chez Mama Kitambala à Kinshasa, où je suis arrivé en piteux état, pour la simple raison que quand je venais en France, quand je conduisais le véhicule, subitement j'avais des vertiges. Et quand je marchais, je me levais, j'avais aussi des vertiges. Et en même temps, ce qui est marrant. Vrai, tu as banda déjà kala. Na bandenge ne banzondo banda ngo kala. Siko banzondo ngo ezala lisute. Et meni siko yo alo baka ba vérité ya bo solo ya ba pasteur o ba salaka. Hein? Mogli sokute même pas ngé na prison. Est-ce que bango surtout eza ba numéro moko mukie pour te baka kindo keza le quoi code. Très bien. Pour monsieur ça na hôtel mais la Deniles eza na hôtel Senzela. Pe o ya lo baka azo sala déjà ba répatance na ye. Ba ça na chambre mais on sala tout le monde. Pe monde du va comprendre. Voilà donc si à tout le monde nous sommes là sur Équilibre TV, Jérémy Lemba. Le renard du désert est devant vous. Un grand merci à tous nos abonnés, mais également à tous nos partenaires. Torobeta Masolo par rapport à l'actualité de l'heure, mais également sur les choses de l'esprit avec Mama Kitambala que nous recevons tout à l'heure. Donc ça fait un peu longtemps. Pensez par rapport à l'évolution Mboka, par rapport à différents problèmes spirituels dans Mboka. Je crois que elle est la mieux placée pour la Rolimbo la biso. Mama Kitambala Mbote. Ngeta Mbote Mbuta Jérémy. Voilà, monde entier ba la biso, boni santé, morale les andeni. Matondo. De bike nyonso eza malamu longo na voluze kimbango peut-être on s'est tout baka ke voluze kimbango a danger et longo na balongi na bankulu matondo. Voilà, Mama Kitambala bonne évolution d'abord il y a Lingomba, il y a je dirais un ministère na yoza Kumba. Matondo tango so tuka totalisa bana na Nzambe tolobi tata mokei na nyonso alobi sika kuti pasi ya longola rapasi pe sika kuti sengo ya bakisa kaka sengo likolo ya sengo pote moye bimana mpona moto nyonso mbula pe noka pe katanaka ata molile umeli suka tango fetana tango so tunatalisa bana na Nzambe ngana zalanga pasteur te mena zangu ngunza molimo tindanga sala traité bikisa kango la pe gero batu na même na bakisi yango de toto sala elongo na mvulisi kimbangu matondo pote mvulisi kimbangu atika une église te église ezaka bosolo boyebi vérité yango na l'église matondo. Voilà, mvulisi kimbangu atika église te mais le lobby no ba chef spirituel batamolimo kota l'évolution en Mboka ba mort par-ci par-là tu est-ce qu'ils allaient esprit de mort sacrifice accident okoto batu bacholi la kina mai batu bakufi na courant mitukezo baluka tout ça 2022 au monde yango iza ndenge nini engeta Mbuta Jérémy na ina zongo sous moke Nathalie Sakor déjà na émission na 2021 o esala makina o iluso ko sala na 2022 o ya 2022 eza penda piste koleka potoloba ki yango pe otuna kinga na émission bisinga Mama Kitambala
kozongisa nzambe lokumu na ono soto asali na 2021 tomonaki bato makambo mabe bima ebele corona yaki voilà makambo mabe bima ebele sikoyo tolingi toyeba mpe susu na 2022 natalisaki bana nzambe na babaki ke 2022 oyo tomonaka na 2021 mais na 2022 ezala pena plus que koleka yango mpe tomona yango mpo te balobi moyindo fongola mesa mwe mone kokanga misu bayiba biso ya biso ebele kokanga misu lelo bana ebele babima bandoki kokanga mpe misu lelo bapare ebele bakomi bantior à cause ya kokanga misu seke bapaster nde bango nde badétruire oyo ezali mokili mboka na biso matondo tokotala koma bapaster mais d'abord likobitali baaccident oyo bafleo matondo me natalisaka eza sacrifice na bandaki kotalisa yango tolobi ke monde na biso eza na kati na tourbillon pe likolo eza na signe ya makila pe na eko limbola ngo lisusu so bozongi lisusu botali na bemission na bimboka na biso Kongo eza na kati na tourbillon pe likolo bato ya misu mine bato baza na bamisu oyo ya komona batala likolo eza na signe ya makila likolo oyo kaka ingeta pe na tali sisu bana nzambe na lobi ki tata mokena nyonso elongo na vulusi kimbangu balobaki tozalaki na moma oyo ya kokombola ya kokatula nyonso siko tokomi na moma zibula fongola nyonso pe kota bimisa nyonso même na gouvernement zibula na lobaki yango pe totalisaki makambo bozomona déjà na lobaka yango pote molimo na nzambe talisaka mutu esalamina o esalamite na opening salama siko na lobaka yango siko bokomomona ko matonto yo lobaka ba prophète pe mususu ba lobaki esprit de mort année 666 année ba souffrance ba difficulté mais to commune en février en tout cas to moni ya komona elo kanga na talisa bana nzambe toza na moment oyo ya kosenga ba repentance sincère to bito komi na moment zibula ya kosenga penda oyo za ba repentance sincère mutu nyoso to tambola na mabe il faut kozonga penda ko sala katango so to ba repentance sincère po toza su na moment ba aventure te na 2021 batikela ki biso oyo ezali temps lolenge ni to ko mema vulu sikimbanga kombola ki nyonso siko to komi na moment ya zibula c'est que ezo kipete ezala ba pasteur ezala gouvernement tout zibula ezala bato ba tambola na mabe zibula pote vulu sikimbangu ya baby saka nyonso tezala kindoke bakisi ya bakadi ya pemba donc ba faux pasteur ba kosuka mabe te bongo yango eza eloko liboso to lobango na lobaka ngo kaka ti bozonga zonga na be mission na ngai bokomona ngo na lobango te yo lobaka mingi omboke kufi pona ba pasteur ndenge nini kasi ba pasteur nde mutu babomi mboka ti bakanga batu misu kokanga batu misu lelo bana ebele pe bakomi bandoki kokanga misu lelo bana ebele baza na nzela a cause lelo kokanga misu kuna so okepa na bango na lobaka nyoka o alandaka Adam na Eva ti lelo alanda bako nyoka o alandaka Adam na Eve ti lelo alanda ba Deniles alanda ba mukuna alanda ba mbiye tango noso tuna talisaka ngo siko nyoka wana ti lelo azokontinue kana kolanda bango pe bakonsi lisusu ezali gouvernement a cause ya kokanga misu yango batalisa eke bangunza vulusi kimbangu ye alonga pona Afrique pe alonga pona Congo ye mutapesaka biso ezali indépendance siko tozaki na moment ya indépendance spirituelle bato siko bande ko comprendre te pote balobi fongola meso mwene moyindo vutuka zongela o ezali ya yo kokanga misu lelo bana ebele bakomi banchok lelo pe bapare ebele bakomi bandoki mais est-ce que na batemps oyo yo fandi ozalaki concentré na ndaku to na makambo na yo ozu ba révélation ba ndoto nzamba lobi te ingeta tango na sotu na yebisa ka mbuta Jérémie même atana vandi boy na zwa révélation révélation na ngai yakate pona matangomba tona vanda na concentré pona révélation tango nyonso tu nzamba révélanga tango na sotu na talisa bana nzambe na lobi ke naza misu ya mboka na nga Congo pe na sepela kalolenge na botama congolaise pe na zalaka fier na mboka na nga Congo pote mboka na nga Congo eza longi mboka na nga Congo pe eza beni mboka na nga Congo na bakisi sunde bino bolingaka eza paradis elongo na batata bapongo tulendo matondo. Voilà, merci beaucoup Maman Kitambala. Je crois que Bandeko Ming Baotala Bisso à travers le monde comme à l'accoutumée. Donc tout ça, on a un peu décortiquer toutes les choses spirituelles mais le tomoni pasteur commis ce qui a commis mon colo avant Koufa. Avant Ezalaki, dans l'époque Ezalaki, pasteur soit à Koufi et tirer les débats dans l'église. Bata maman na bata moi sinaï, bata moi au moins l'église de Panzani. Mais actuellement bah comme d'ailleurs s'est préparé. Ceux qui déjà atteindre 60 ans, mon comme pembeni, allez du coup, à moi na mobali à consacrer pasteur. Ezali kaya bambiye, kaya basikatenda, ezali kaya pasteur ba route atiki pe moi na ye. Tout monde peut l'apôtre Mutombo, parce qu'il visionnaire à Monique azoki na okola. Azumwa na esime Mutombo a commissaire pasteur. Les kanisi wana même bino bangunza pe bo se plan nango quand même. Ingeta eloka na otalisa bana nzambe église ezalate. Na mboka na biso Congo église ezate ezani ba magasin ba boutique.
o bakomisa bato le commerce tango surtout Nathalie Sabana Nzambe na lobi o pasteur otemi libosa cher lobi molimo na Nzambe tali singa 10 personnes na kati église na ngabo pesa $100 batemi ga 5 bapesi 100 kayo mo so charge bi molimo na Nzambe itali singa 5 yo batikali ba na 50 batemi 3 etikali comme 2 kayo mo so libosa cher lobi molimo na Nzambe tali singa 2 wana na bino surtout boza na kati na église ba otela Nzambe oboyela ki est-ce que ça molimo na Nzambe to eza pasteur ozo tantonner libosa cher bango bakomisa ngo to ko baloko ya royaume bakomisa ngo loko eloko moko ya famille na place question na lingi na longwa peut-être na sima ba otika la kotia to diacre ba kotika la kotia to mutu inteli c'est que il faut na tika ka bana nga pote eza commerce pona bango basala ka pona ba bien na bango basala ka pe pona ba souci ya bango na libota mais basala ka te pona tout le monde kasi banda pe na nkambati simo kimbango akei bakoko bakoko lolo ya ole bwa ono kene nkamba pona makambo te ngana lobaka ngo naza ennemi na kamba te naza pe ennemi na ba pasteur te mais Nathalie Sabonka oeza bo solo boyebi pe vérité pe na boyi ko kene kamba te mais mokolo ngana kene nkamba c'est que Nathalie molimo etali singa ke kame komi peto nde na nyati makolo na nkamba pote biso nyonso tout ba africain esengela ki keto na nkamba mais natango na balibanga ba Nzambe kamba babungi saba na Nzambe belenzela pour bayer biso Jérusalem eza na Israël auto za mabele en Congo bayer biso Jérusalem nazo talisa makambo nazo loba nazo betcha mutu mo libaku te balobi to comprendre esika nini eza mabe na malamu kuna na nkamba babungisa oyo ezali nzela to bakango biso nyonso tu baafricain esengelaka ke tozala na nkamba me na nkamba bayeli biso makambo ebele po te batanga kieluka me bayeli biso oyo eza bible kaka na kati ya nkamba tolobi makambo ebele surtout bamama na oyo bazala na nkamba ada bagrand bantior bango nde mutu baobundisa oyo ezali nkamba matondo na lobi teke ngai po na ngai mama Kitambala na molimo ndenge etalisanga na koyeko nyata na nkamba te po te nkamba ebeba maya nkamba pe tango bane kosala ba miracle moni fumuki mbango tango bane kosala bikamwa pe ti do sala bikamwa mutu nyonso ta uta mboka libanda tango nete mabila nkamba zoka o ezaki do biko ya ba problème na ye pe na tangu wana soko zongi bato ebele ba uta libanda mboka même ata très haute baka onatra baloba mbongo basalaka ti lelo nanu batikala ko sala yango te tangu fulusi kimbangu asalaka babikamwa mais lelo pe bato bauta balibanda mboka baye na mabela nkamba to baye na kata nkamba bazwi na baope lobiko te lelo pe bato misusu bayebani te bakoki okende nkamba po ke bake koluka lobiko po te basambela mais ka na porte batalisi bango pesa jeton babi awa moyo kote zate po te babengisaki yo te il faut kota te olandi tozotalisa bana Nzambe mais esika église o ezaki longo mutu nyonso tufa kota zo lobiko ko za fermeté c'est que mutali boma za posa kota koti mutu nyonso za posa kota koti mais kune koma na ba loi koma na ba barrage avant kutana il faut barrage intel avant ça il faut barrage intel matoto ingeta alors je retiens que le bigi na mboko église est arrêtée te na mboko église est arrêtée pe na nezala te yo le ka banjili limité mon avec église te na mo église est arrêtée awa na Congo to za na église te to mezande na ba magasin ba boutique o ba komisa bana Nzambe commerce o ba komisa bana Nzambe ba boutique pe mabote ebele panza na cause ya ba prophétie e bomi mboka ba prophétie le kuta e panzi mabota sikoto kobi na moma ya zibula fongola meso mwene matondo yo za contre prophétie mais lelo mona ki prophétie ngana za contre prophétie te ngana talisa bana Nzambe ngana za mutaki mpenzi soki balobi ke tolobi ke oza mama mbikudi batu ba mona ngo suso bendenge ni te wana ndeki nduki voilà so tolobi prophétesse epesi moi fier o bango balingaka siko ngana lobaka ngo ngai naza mama mbikudi mais est-ce que yo mona roleka ba prophétesse oh donc ezaka elo moko ti mais siko ngana bengele ngo na kombo bango balinga te mais est-ce que yo monaka ebele ya mingi koleka mondi mo ba témoigner bikama vulusi kimbango na nzela mama Kitambala balobi yo bikisa kaka moza na première voyance au mona raté te na mona kasi makambo nyonso tu eleka na mboka na Congo na nosango pe na loba pe banjo salama ale batu bokomo obengo bokomo mama Kitambala loba kiango est-ce que tozolanda ingeta makambo na loba ka likambo ba épidémie message elanga na loba ngo na 2017
na loba déjà likambo épidémie ezwela kanga na Ngola na province du Zaïre na Soyo na loba déjà likambo ezake épidémie bato misu ba mona nga pe mutali boma bato misu pe ba mona kanga nganga mais na loba kanga pona ne koma kate mais na lobaka pe na tali saka bana nzambe bilo oni bakoyi ko sala pe basalelaka ba o pe basalelaka ngo bazwaka ngote alete o ko ba pe to moni pe ke couronné ye e bomi bato ebele et sali o ezali makambo ebele ya mingi ya koleka mais natali sakango ingeta natali sakako moni monzambe ko tali sanga avion moko e matina elimo likolo kote kende yebana te na lobi yango bato mona nga liboma na ole ba pesu pona mboka na Kongo pote nga za liso mboka na Kongo na le bakango na sepelaka mingi nde na botama ezali congolaise ozali liso Congo ingeta matondo pe Afrique bilaka nyonso tu mfulisi kimbango le baka na 4 kwa Afrique ingeta dans la butu beaucoup na ba idingwe ba ingeta matondo mwana semi azandoki te mwana semi azanganga te mwana semi azangu ngunza ngape na zangunza papa nkusu opa bakembuta nkusu ye pazangu ngunza tozala kintu adikia bangunza ingeta siko na clan na bino na ba pasteur ba kotaka na bingande na zabu tango mona ka molimo non ina natali so mbuta Jérémie et belé même ba pasteur ezala o ba musulman to sala ba émission ba musulman ba yaka na nzela mama kita moni ba pasteur ba yaka na bango me bakosa kande bana bango pote ba yebisa bango vérité te bo solo te bo yebi mais le to moni jeune prophète moko Joël Francis azo pela mabe parce qu'il y a comme ko mona ba obenga ngo géolocalisation ete sika yo fandia so yo bengo na chomba ba non na mono fa na ngaba na avenue boye olatela mba vers tala dimension ba prophétie wana yo zo mona onde elo kanga ni natali sabana nzambe to bi molimo na nzambe etali sa mutu likambo esalama na o esalama te na opelingo salama ndeti nga mama kitambala natali si mabe na mboka nanga pe nzamba lobi nyonso tu o ya révélé ya mabe za condamné ya malamu elongo eza partage na biso omoni pe ba mission na bango surtout ba saraki ba makita na bango surtout ba saraki ba tricage na bango mais na pesi message esalami te mais batu ba moni yango molimo eza bongo surtout lande wana eza o biso do ba ko bakela luka ba base ngama makita mbana luka base te so na bimi l'émission to ba journaliste boyo luka ngana na message o tata mokena no so pesi ngana nzela mvuduzi kimbango bango nyonso tu wana to baki ke 2021 tokomona bikamu bimiangu baloba vuluzi kimbanga lobaki na un siècle 100 ans to biso na 2022 bokomona plus que mingi ya roleka ba faux ba passer ba faux ba prophète ba faux ba sala nzambe côté na ba kuna ba PD ba lesbienne bango nyonso tu ba olia ba nieku na ba nzamba gege côté nous ba obima ba osamba to baki ba osamba pote to komi na moment ya zibula boyondi ma ba prophétie ba ninga te bato bazomona na bato bazala bangamba prophétie kaka o baki ya malamu na koloba ya papa na biso edi na bala kingeta ye penza ki asalelaki penaki tata mokena nyonso na ndenge ya solo mais bamisusu mpe babanda na bango bien lelo penza bakoma na bango pendaki bashita bamisusu babanda na bango bien ndeti Denis Lesi ye Denis Lesi ye azali o musakata akena ozwa kisi na bango kuna o na ba somen toki ba semen ndwa soki ba bikoro na momana ye pasala biloko o pasteur o mikolo Denis Lesi asala ngo mutafandi ba yebise ke ndenge ofandi bo fandi sika bo lati boye Denis Lesi asala ngo pe alobe ça ba numéro asala ngo est vrai asala ngo est vrai te ma be bena banda déjà kala na bandenge ne banzondo banda ngo kala siko banzondo ngo ezala lisu te e menie sikoyo alobaka ba vérité ya bo solo ya ba pasteur o ba salaka mogliso kute même penge meme na prison siko bango surtout eza ba numéro moko mukie poto ba kindoki eza lokwa code kindoki eza lokwa code pe kindoki fo longo ngo fo bena ozala pena na discernement ozala pena na katsa kimpeze po olonga o eza kindoki ndoki akoyi kodane pasteur so ozana mpe na pouvoir te badane yo yango na otalisa mpe ndoki ayokana na nganga ingeta ndoki babetaka pena na nganga sikoyo ngai naza na nga nganga te naza na nga mpe ndoki te na oyokana bango ndenge nini mpo mutu mosusu bakoyelo ka moko ya maladi natalika wana ya maladi so naza mutu ya bakisi tokoyokana na ndoki na bino ya famille oyo atio maladi wana na nzoto tobebisi yo bayebisi yo ke omoni penake bapesaki o rendez-vous me oyo okuta mama kitamba abili lelo na oyambo te
na butu tokutaki na ndoki na bino famille abina sunga te siko biso bangunza tozo katula nyonso tu ezali kindoki mankisa bakadia pemba tozo bebisa nyonso pote tata bokena nyonso apesi so pouvoir ya kobaluka même na kasa no bako libanga ebonga ni bobi masangu ebonga na babombi bongo mungwa na uzi ingeta matondo babito respecter biloko nyonso tokuti na sena mo ezaiti moi biloko nyonso tokuti na sena mo ezaiti pote même mabele o esika yo ezali ko bikisa yo mabele mboko yo ezali ko bikisa yo même likasa mange ko botisa mutu même fleur o to mona na banzela batu babambela ngo bambongo ko silisa mutani okankao c'est que biloko nyonso tokuti na sena mo ezaiti na baka pasteur moko ta mona nzambe nzambe lolenge na moni yo lolengo moninga na moni bikera na moni nzambe mais tozaka na makoki ya koyoka nzambe pe ya komona o eza les 4 êtres vivants o balataki poso na biso batu ingeta ba pasteur mo mona nzambe azate te ayoka o na moni nzambe Gemadi biloko tumba te wana na yo ndetali bana nzambe botalaka au clair molimo na nzambe na kati église o sala mutu délivrance ko tie na démon micro Nabimi, nakei, nabimi. Oh, pasteur a commencé à débat, na milimu mabe. Oh, fana ki na nzoto na fana ki na rumeli, nabimi. Wani zeba ko sabana nzambe? Molimo na nzambe pasteur la kamutu nzela pe créer la kamutu ko sikelo ko ezate. Makamba molimo babunda okana molimo. Makamba kota ki na spirituel ko bima pe kana molimo. Yo muto ko bimisa muto obimise o muto nini mbiso nini o ngolo afona na kata nzoto wana tangu mulai boti ko distraire bana nzambe biso ba indo fongola meso ne pote jamais ko bimisa muto ba siete ba meshi soko ke place ale comme magie pote nzamba peraka o ezali opération sa cicatrice bituma molimo babunda oka na molimo tango loko ane kota ki na molimo il faut pe bimisa na molimo mais eloko ane koti na molimo bimisi muto ba siete obimisi mutu begwi na nzoto lobi o evana na kata nzoto wana molimo na nzambe te eza ba aventure ba jeune bango ba numéro moko ba zoya mukie yango na yebisa ki wine comme siko tangu mama kitambala ko kote na bakati na église na moko na moko abimisa siko mabena bino obobomba liboso cher obozo kosa bana nzambe bokosi bana nzambe tangu mulai tangu ifueni moyindo fongola meso mwene molimo na nzambe na bimi molimo na nzambe za capable ya kopanza même baba fwe wana na kati église bato nyonso tu baza kati église ba yo katengenge demo loba ale bo distraire bato na kati église tieni molimo mabe micro voilà. Ce sont des révélations, mesdames et messieurs, Botel Abisso à travers le monde. Le conseiller Papa Philippe Kabouikou na Fribourg, na Suisse-Irlande. Nous vous saluons respectueusement, les géants de Berne. Doukouré immortel, maman, c'est Mamayasi, femme légitime, agence Mayasi, Forza Italia. Il y a Luzombala de Madrid, le Végéra Saddam, bon séjour à Kinshasa. Il y a des Chris Konde, un bon tonton à Paris. Vous êtes tellement bien à nous suivre. Les vieux Batombo Bobo et Maman Lami Bekantoy à Londres. Soyez bénis, voilà. Maman Gitambal est avec nous. Tous autres continuent toujours avec l'émission Nabiso. Alors, concernant Kindoki, maman, Toiba, ce qui explique à Kindoki, dans une famille, est-ce que vous le rappelez Kindoki? ingeta natali siba na nzambe na bi molimo na nzambe eza na eloko moko te bombeni eza molimo na nzambe ki mpeve molimo na nzambe pasola ka mutu nzela pe créer ka mutu eloko esika eloko ezate babi batuma molimo babunda oka na molimo to mutu alongi pe na musuni mutu asaini alongi yo na longi molimo te mais o esiko osala po mokili fula batu ba comprendre yo ke kingandi olongoli mwana okindoki ingeta est-ce que total sabana nzambe tobi kindoki elongwaka pe kindoki silaka ezalo kwa mutu ayoka mutu pass mutu ayoka libumu pass mutu ayoka likolo pass elongwaka pe esilaka esili penza bokangi esprit wana ingeta matondo mona on suba voyage na butute ingeta d'accord je crois que ba parent belé eloko natali sibana nzambe bazu réponse témoignage wana nga pesa kango ya ngai moko na ngola bomona yango pe bomona yango so ya mingi akoleka na bandeli ngai na bokola beba Simon na kati ndaku na nga zoloba siko à cause ya ba pasteur ba ko bakisa Yesu bana batu eza milimo mwana wana aza semeki na nga moko
bapesaki Kindoki depuis na 8 ans. Na 8 ans bapesaki Kindoki akokisaki 25 ans na Kindoki. Na boye soka lingi mobali wana tataki na bongo ebele fa koma par terre. Pe akoki kozwa zemi, so zemi kokosi 3 mois to 6 mois il faut longwa. Pona nini na monde na bango, bebisaki na mokili na biso bato akoki kobota te. Mais ce que tellement mokili koma eko sekaye ya biso bato, ake ko senga consigne il faut abota. Ce que grand maître na bango alobi nazo kota na kati ya libumu na yo, na kobota yo. Okobota nga comme mwana pe comme mobali na yo. Et salama bongo na kati ya ndako na nga na Ngola. Pe témoignage yo bato ba mona ngo na bandela ngo isusu po ba bandisu histoire ya Kindoki. Mais sikoyo mwana na tanga boti mutu azana kibonzambe te so atali miso mwana na ba mwana pena soka koli pena ozala pena mama pena na mutu amoureux. Mais bébé wana akokisa ki 6 mois avant d'arrêter normal ndé mutu ko vanda boye soka vandi mutu ona nyo so tout na se avant d'arrêter. Pe mama bango soka lingi mobali aya pese bébé meli bébé oyebise siko côté ze sika mabe. Pas témoignage wana na loba bo bandira be mission bo mona ngo mais ko na rap na oyebisa batu pour te bo comprendre Kindoki ze lokote qui si pe eze lokote elongo na tata mokena nyonso siko bébé wana biso to liminaki ye pona nini pote aza mutu na biso tie Safia azalaki mutu oyo nzambe atiaki na mokili me basiko bazwi bakotisi baliesi ye Kindoki tozalaki capable to longola ye Kindoki wana. Mais bébé wana lokwa azaki mutu na biso te esenga ekaka nini il faut azonga na mokili na bango pe esalamaka bongo c'est que na jemuke na pesa des gens ba témoignage pe na lobele yango kaka na kati na ndako na yo kaka esika oyo zali okoyepe kosukisa Ndoki eza jemuke. D'accord, voilà. Soko za na mwana Ndoki oza na mama Ndoki ko bwaka ete ingeta Kindoki ezaka nde toyoka litoi pasi nde mutu awabela misu nde mutu awabela lokolo matondo esilaka pe ekosila il faut kuta na pena na bateau bazali pena na kimpeve na bateau bazali mo soki pasteur au distrait bino pas comme ça même pasteur moi sinaï tombanaï ingeta. Voilà, merci au boss Thierry Kabamba na États-Unis, maman Sarah Lina Wembi na États-Unis également, maman Fifi Longo na Londres. Maman Espérance Assoutou, la mère des archanges na Belgique, je n'oublierai jamais. Maître Siza Souka, ma puissance amie Kili, décrit Sekonde, un bon tonton à Paris. Et ya Guillaume Atondo, l'homme portable, Assadie, ma force est tranquille. Mais également maman Claudine, lui, na Kinshasa, maman Clotilde Bondo, le plafond des reines. Tous a toujours ensemble. Maman qui t'emballe, c'est vrai. Toujours chuté lentement et sûrement. Marametali ba produit aux alliés naturels au salaka ba kisi médicaments ils ont soigné ba tuendeng na ndenge. Il y a le retour. C'est bon. Vous pouvez commencer. Action. Action. Bonjour. Je me nomme Jean-Claude, de nationalité camerounaise, résident en Europe. Je suis actuellement au Congo RDC pour suivre des soins depuis pratiquement 2 mois. Et j'arrive en fin de séjour chez Mama Kitambala à Kinshasa, où je suis arrivé en piteux état pour la simple raison que quand je venais en France, quand je conduisais le véhicule, subitement j'avais des vertiges. Et quand je marchais, je me levais, j'avais aussi des vertiges. Et en même temps, ce qui est marrant, je voyais des étoiles noires au lieu de les voir bleues, noires. Et ce qui fait que je manquais de force, pas d'appétit. Mais depuis que je suis arrivé chez Mama Kitambala, j'ai repris de l'appétit. J'ai repris du poids et pour l'instant, je ne peux être qu'optimiste pour la suite des opérations. C'est des opérations, pourquoi? Parce que je le saurai à la fin quoi, le traitement, c'est-à-dire quand je rentrerai en Europe. Mais pour l'instant,
je reste optimiste et je ne peux que remercier le Seigneur à travers son prophète et tous ceux qui m'ont permis de connaître Maman Kitambala afin de bénéficier de ce soin. Je suis pleinement satisfait, je n'ai rien à dire et surtout l'accueil dans lequel j'ai été reçu, surtout familial, qui m'a permis de garder un moral pour pouvoir suivre ce traitement. Et les conditions psychologiques étaient très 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 bonnes. Je ne peux rien dire et je ne pourrais que recommander à l'avenir. Merci. Témoignage positif ezali bato baza ko utiliser ngo du jour au lendemain bazo bika to posaka ndenge mona bakisto père na bagambela wana tout ça mutamila bika kanikate o meka un peu expliciter bandeko expliquer bandeko puis quels sont les bakistos za ngo lelo aux autres bato pour la maladie ni ingeta Nathalie Sara bana nzambe nga naza mutaki mpeve mutamolimo alors bakango tango nyoso tumvulisi kimbango ndongo na yakim pala tamokena nyoso batwa disaka nga kutalisa o ezali kisi pe naza différent o tozo bakeba minganga traditionnel po bango baza batangeli yango babisie zwa likasa o zwa nzete o sangisa ngo boye esala produit boye sko ngane molimo etalisanga zwa likasa o zwa nzete o sangisa bikisa muta boye c'est que ya kolobela na linga koloba mingi te mena linga de molimo esala musala pe batu ba témoigner yes po te ba témoignage c'est belé sous ya mingi akoleka pe le sous besoin sous témoignage sous ya belé sous ya mingi akoleka po te batu bazali banda mboka me pe batu bazana mboka na Congo bazo bika pe ba témoignage pe les belé kolanda ndeko moko tozotala wana to moni ndeko moko ye azane kutu camerounais mais abeta ki 20 ans abeta 20 ans je crois na poto soki 40 ans so na bo sanitaire mais na malade arumela ki na ngwa ko beta 25 ans boko ka témoignage na ye mais azala ki na maladie belé biye moko akolobango mais elongo na tata nzambe mokena nyonso elongo na vulusi kimbangu pe na o bazo talisanga pe abiki payé wana a témoigner nalingaka mutu a témoigner pour te ba témoignage nanga eze belé bomo la rangate mais bomo na le batu ba témoigner batu bazana ba Philippines batu bazana ba États-Unis batu bazali na ba France Belgique ba témoignage na bango ezali baso témoigner pe bozo mona bazo témoigner siko bomo na siko témoignage ya ndeko camerounais pe abiki pour te sabilaka ofumu kimbanga lobaki abelaki nini ingeta azaki na cancer ya prostate azaki na problème ya barin makila na pe azalaki salité azalaki na saut de piste abeti nango 20 ans azalaki na makambo ya ba mari de nuit tokoyo ba problème ebelé mais elongo na vulusi kimbangu awa akobeta 2 mois to 1 mois et demi ye wana azongi ye wana pe bomona ko tike na aéroport ye wana pe a témoigner oeza monene ya vulusi kimbangu ya tanzemo kena nyoso na oya zo sala donc bato bazana ba problème ya ba santé maladie spirituelle mususu peza ba tension ba sucre ba épilepsie tout ça ça ka bana nzambe Jérémie ba témoignage ezali ba belé to ko bandela te ko zongi saka ba témoignage po ko lobela kango lokwa to sala moi un propagande moko boye très bien oeza motuya ngai na nzela nga Maman Kitambala Nathalie Saka bana nzambe mukomso tu nango bi mais Maman Kitambala ndeni na koti na kata mutuka nayo ki na ngata musique ya nzambe te nayo kaka musique ona kaka banda to banda kiti kote to koma ki ka musique mokili Nathalie Saka voilà ngai nde naza boy na yo kaka ngo musique wana na yo kaka ngo pe na ko pe ko zabana nga na ki na vandi quelque part mais pasteur osala ngote abozebenge ne diamba na kata chambre ne pe ko ine na kata chambre mili mais elongo na vulusi kimbangu balobi na ko bango Jérémie te to na ko banga bata mokilité mais na ko banga nzambe pe na za na message o molimo etalisi ngai po na basoda na biso surtout ya mboka Congo balobi vulusi kimbangu apesi biso ezali indépendance pe alobaki azana bosenga ya indépendance spirituelle pe na talisi ke band o molimo ezosela na kotalisa basoda na biso na surtout ya Congo molimo na nzambe talisi Maman Kitambala ba continuer surtout ya ba bataillon bolatisa basoda na bino o ezali signe ya fumu kimbangu oyo alati azana 3 soda o ezali nesi vine du tete ne diongo basoda wana na tango surtout na baka oyo batambola na fumu kimbangu te mais o batambola na fumu kimbangu pote fumu kimbangu ti lelo bika mwana ezali pe mutu nyonso to yakana nzela fumu kimbangu azwaka o ezali solution ya ba problème na ye
na o molimo etalisinga pona mboka nanga Congo. Même ba o baza misika na mboka nanga Congo, molimo etalisinga tous les soldats kolata photo oyo mvuluzi kimbangu oyo. Alata liputa azana 3 soldats maton. Ingeta. Voilà, merci beaucoup. Je crois que nous sommes arrivés à la fin. Et je signale également que l'artiste Koffi Olomide a commis ambassadeur culturel. Il y a un beau cannabis, passeport rouge, passeport diplomatique. Maître Gims à France, Koffi a commis ambassadeur. Il y a quand même aussi plein de musique à Koffi. Ingeta, kasi ba musique na bango pepe sa mateati. Ngoni batu misusu zo kanisa ke Koffi pena za grand chor. Oh Fali aza pena mutamaseke. Totali kuna omoni ba misusu kuna ba yembela nzambe omoni pena ba bango pena baza maseke te. Nzoka te bato obino bo kanisa baza maseke, nzoka te baza bango na maseke te. Mais bato bo kanisa baza maseke te, nzoka te bango na baza na maseke. Confusion. Confusion on a ba tobion, on va ba buliyeke. Ingeta siko mutu foza penaka na miso ya kibonzambe o comprendre pote baza ba minemi na biso te baza pe bandokite o bakiteli biso personne baza bongote mais baza ka bana ya nzambe o bakeli biso nyonso eluka na tali bana nzambe ko tika ko emanze mukili ye manze nzambe siko biso ne zoto zaka na kacha mukili yango na yebite ke batu baza na nzambe so baza kacha paradis awa na se na yebite ko moko boiza ka paradis ko moko boiza pe mukili olande c'est que paradis to bapeka mukili biso tozaka awa c'est que koyeba ka kotambola pe koloba bo solo boyebi pe vérité pe tango nyonso tosala ka ba repentance sincère elongo na nzambe toyebi ke nyonso kozala malamu eli kotalisaka te ke Koffi azandoki pote mususu Koffi nzambe apointa ebele koleka même Mike Kalambai Nango talisa bana nzambe bo solo clair. Na ba bien fait na ye na façon na ye. Ingeta siko mususu Fali azana makambo ebele koleka o to koyi koloba. Omoni te ke soto zongi ki muketo zongi na susu o na Deniles. Akoma na ekomi lakisa. C'est que awuti na kota na ngana telemelaka. Mais a changé ce a zongi c'est qu'à comprendre que quand on a zalaka kuna benane bakadi ya pemba bato maseke bato ba bomba mboka bato ba comme ba pédé ba lesbienne c'est que na zonga na pena koto et pote koto on est bien malamu ba hotel ça ba nzambe bo solo bo yebi pe vérité parce que vous comprendre quand na part na bango to no ko biso bangunza to teka na part na bango ba pasteur so tali Deniles alo ba su mingi akoma bisande ba secret na bango ya mabe au monde msusu na concert ya mbuta oni bina filé au monde msusu na mbuta Koffi au monde msusu na mbuta wera au monde akimi na ye bango kuna pona kati na bango kuna ba poiseza na kati na bango kuna ba wera ba titre na kati na bango kuna ba sa makambo ezaki bo poto pende ya koleka ba hypocrite ingeta na totala émission moko tosala na yo tango na bi ke tokene ko kabula bata malade na ba homme de via biloko na biso nzamba atalisinga ipona mbuta nani Deniles ke batu nyonso tu bosai la Deniles eza prière il y a repentance sincère pote azom lubimisa eza ba vérité bo solo batu ba ko mona liboma bato bako mona soki fou mais azoloba ou eza vérité yekuta ça ba repentance sincère na ye mukili mobimba pe mondi mobimba ba yoka très bien pour monsieur ça na hôtel de la Deniles eza na hôtel senzela pe oya lobaka azo sala déjà ba repentance na ye ba ça na chambre mais on sala tout le monde pe mondi mobimba ba comprendre voilà donc ndenge mokonza moko comme si Koffi Olomide ambassadeur ya culture mboka na biso yo sepeli no quand même eza mabete eza malamu eza mabete Koffi pe asali carrière molai yo siko ngaka komisa nani Mike Kalambai to akomisa nani o nani nzamba gege Bambi baza ba chrétien on ngaka komisa nani mukuna ata nani ndita frère je ndita mais vous de Koffi mais veut que Koffi comme ambassadeur mais veut que Koffi que batu misusu na boatanga kombo ba mila ba diamba ba mila ba bombe
ba komisa baninga na ninga ya kobatama na kwe banini akomisa ne kutu kofi ye kutu akoma na ye omoni ndenge mokile ezokende bane ezokende ndenge pe monde ekena na ko changer malembe makambo ekena na ko changer malembe emsu bato bomona ba na maseke emsu bangwana nde ba libération ya mboka na biso. Très bien, voilà. Eta kwa biso bangunza emsu bomona biso bandoki bomona biso bananya ngona lobaki ke président tika na yoko bengi sa ba pasteur bangontu ba boma mboka. Voilà. Comme moment ya zibula. Merci. Ben ça no bataki mpevi. Matono pote moni ki pevi nenge talisi e salami. O moni ki pevi nenge lobi to landaka o molimo e salami nyonso eza malamu pote Congo na biso eza longue eza paradis pesa kata ki Kongolo. Très bien. Merci Maman Kitambala, c'était un grand plaisir. Je pense que Maman Sema Mayasi a tout l'inga mingi a monio a sepeli et grand merci na ba fan nyonso. Je rappelle que le numéro de Maman Kitambala les a affichés na ba écran na bino. Sur le bengaye question, motuna, problème, ligne guérison, s'occuper ni prière, batama boumou, mabota et tout ça. Bakisi abokoko atekaka bakisi okenda sango botala ngona ba émission tout ça généralement alekana bakisi nae. Donc c'était comme ça. Voilà, merci Maman Kitambala. Rappelez mon numéro de téléphone sur Robo Sanité. Ingeta elo kalinata Sasuba na Nzambe elo na rôle baki. Numéro na ngwana eza na fichier elo kalinata Sasuba na Nzambe. Fumuki Mbangu asalaki 30 ans en prison. 30 ans en prison. Voilà, 30 ans en prison bando sopele mai mungwa eza kindokite, mai pe eza kindokite. Na koyi kotinda mutu mai te euta ana Congo po ekende kuna sokola. Mais na oloba zwa mungwa zwa mai na sambeli mutasi lo biko. C'est que molimo na Nzambe eza na limite. Po na zana kisasa mutu musa koza na États-Unis abina moni Maman Kitambala. Mutu azobo ya mungwa kwa zobo ya mai azakadi ya pemba. Pour ça qui to zongi lisusu na classe balobi l'eau c'est la vie. Mai ndeza bomoi. Ingeta matondo. Merci. Yo c'est la mai na mungwa émission Silima pasteur Bichi Marcel Rabaji. Bon, tu éviter ce qui ba ji wana ile ki mai. Ngai na sala la mai na mungwa te. Ingeta Nathalie Saba na Nzambe zwa mai zwa mungwa eza révélation. O tata pesa ngai. Mais na koyi koloba te ke na otindelo ji. Tona otindela yo huile. Na loba konso oke quelque part okuti parfait ji huile. Eza kiss. Okuti ba bougie misusu batie eza kiss. Mais mai toka na robinet na yo. Yo to mona ine to za na Philippines. Nga na sambele moni bikamwa. Eza kiss. Eza kissite. Zo soma mungwa na yo na sambele liyo muta biki azilo biko eza kisi te na sela mutu koli ya maite na sela pe mutu koli ya mungwa te mais na ebisio mboka oyo za soma mungwa toka mai na robinet ma Kitambala sambeli ozubi miangu ozana mukanda tozu mukanda ozana libala tozu libala ozana musata tozu musala eza kisi te. Merci Maman Kitambala. Merci pour la précision. Je crois que Tokomi Nasuka, le célèbre Dienzundu na Washington, il y a Papi Ngolo de la Louvière. Il y a Papi Ngolo de la Louvière, nous vous saluons. L'homme selon le cœur de Dieu, Rodrigue Malong aux États-Unis. Le vieux Batombo Bobo, maman l'ami Bekantoy à Londres, Boza et Belé à nous regarder, à nous suivre. Et aux Mamboté. Te nga azaba mbote te me azaba loyembo pona yebi loyembo ni saka loyembo langeza lokwa mbote na bana ngala sota molimo ba samo kilimo tota lambula même kati na mboka na Congo ingeta mbote na bana ngala sota molimo tolobi tata kota tata zibula babon solo kwa babo solo papa to komi na moma ya zibula nyonso même na gouvernement zibula même kota ba pasteur zibula même kota ba ngunza zibula c'est que ka zibula nyonso to leka kina moma ya katula meto komi na moma ya zibula abeta makiponanga afinga makiponanga kimbangu welelele nganga na biso monene kimbangu welelele nganga na biso monene yo biso banana yo pam mamelelele fumu kimbangu aza danger mamelelele balongi nyonso baza danger fumu kimbangu a danger aleki bango oyo blessé aller partout oyo ingeta matondo bye bye.